Bien aimé, tozopusana na présence ya Nzambe, tokende koyebisa Nzambe alola aza malamu, moko te akokani na ye, azali te mpe akotikala kozala te, mopesi na kimia, mopesi na bomoi. Nzambe apambola yo mama she Chefeli, Nzambe apambola yo mama, pambola Nzambe apambola yo mama Chefeli, Nzambe na nga apambola yo na partage, Nzambe apambola yo mama Liliane na partage na tapotage, Nzambe apambola bamama nyonso bazosoutenir mosala ya Nzambe. Toza na biso kaka pendant une heure na présence ya Nzambe, mama che mère Chefeli, toza kaka pendant une heure, tozokende oyebisa Nzambe kaka merci mpo na journée apesi biso ya malamu. Tokomomata na mbetu, toolala, toyebi te lobi na ntongo so toolamuka, toyebi te. Yango tozopusana na présence ya Nzambe, tozopusana na présence ya Nzambe, tozopusana na présence ya Nzambe, tozopusana, tozokende osenga Nzambe merci. Bien aimé, bondela, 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 senga Nzambe merci, ne fils merci. Na ntango ebele baza na balive oyo baotyola bato, na ntango ebele baa na balive oyo baofinga bato, na ntango ebele baa na balive oyo epamboli Nzambe te. Bien aimé, esika bazobeta masolo oyo Nzambe alingaka te, kasi yo Nzambe asali yo ngolu, opusana ta okuta ta mutu moko boye azotombola ye, mpo ete yo tombola na ye na mutu wana elongo. Bien aimé, tozopusana na présence ya Nzambe, tozopusana na présence ya Nzambe, toza na temps mingi te, toza na temps mingi te, tozopusana na présence ya Nzambe, tozopusana na présence ya Nzambe, tozopusana na présence ya Nzambe. Mère Feli, pusana na présence ya Nzambe. Ma Liliane, pusana na présence ya Nzambe. Ya bebe, pusana na présence ya Nzambe, pusana na présence ya Nzambe, pusana na présence ya Nzambe. Tozopusana, a ozopusana, ozobetela Nkolo maboko, ozopusana, ozobetela Nkolo maboko, ozopusana, ozobetela le roi des rois maboko, ozobeta maboko, ozobondela. Bien aimé, bondela, bondela, bondela. Ndeko Jessica Putu, bondela, loba na Nzambe wana merci, loba na Nzambe wana merci. Ma sœur, loba na Nzambe wana merci. Ma sœur, fils de l'homme, loba na Nzambe merci. Ndeko ya Congo, loba na Nzambe merci, loba na Nzambe merci. Nzambe wana alalisaki biso, alamusi biso, Nzambe wana atambwisi biso. Bien aimé, toki osenga ye merci, kende koyebisa ye merci, loba: "Papa, oza malamu." Ne fils reconnaissante, bien aimé, zala reconnaissant epa Nzambe wana. Mère Feli, zala reconnaissante epa Nzambe wana. Mama Liliane, zala reconnaissante. Bien aimé, tozopusana na présence ya Nzambe, tozokende otombola ye, aza malamu, tozokende otombola ye. Mama Gisele 92 ker, tozokende kotombola ye. Ndeko Christelle, tombola Nzambe. Bien aimé, kolala boye te, kolala boye te. Nzambe atindi nga liboso na yo mpo nayebi soki olala boye te. Ndeko, mabunga eleki ebele na nzela, totambolaki na banzela, tobetaki mabaku, tolobaki oyo tokoki koloba te. Topusani na présence ya Nzambe. Bien aimé, mombula Nkolo aye liboso na yo mpo na koyebi so kaka ke ye. Bien aimé, kolala boye te, kolala boye te. Ndeko na nga, kolala boye te. Ma sœur, mon frère, ne dors pas comme ça, ne dors pas comme ça. Loba na Nzambe wana. Ndeko Angelina, loba na Nzambe wana merci, merci, merci. Loba na Nzambe. Mama Liliane, merci, merci mpona pema, merci mpona bomoi, merci Nkolo mpo obimaki na biso, ozongi na biso. Merci Mokonzi na lola, merci Adonai, merci le Tout-Puissant, merci le Roi des Rois, merci Alpha Omega, merci. Bien-aimé, pusana na présence ya Nzambe, bien-aimé, pusana na présence ya Nzambe, aza malamu, pusana na présence ya Nzambe, aza bolingo, pusana na présence ya Nzambe, aza elonga, pusana na présence ya Nzambe, bien-aimé dans le Seigneur, pusana, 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 kende osenga Nzambe wana merci, merci, merci le Roi des Rois, kende kosenga Nzambe wana merci, merci, merci le Tout-Puissant, kende kosenga Nzambe wana merci, merci la manne cachée, la manne révélée, aza malamu. Nzambe alola aza malamu, mozalisi ya likolo na se aza malamu, kosi na Yuda. Bien-aimé, topusani na présence ya Nzambe, topusani na présence ya Nzambe, topusani na présence ya Nzambe. Alléluia! Jésus-Christ est le roi des rois, Jésus-Christ est la manne cachée, la manne révélée, le Tout-Puissant. Bien-aimé, tozopusana na présence ya Nzambe, tokosenga sikoyo mawa Nzambe, tokosenga mawa Nzambe. Lela mawa Nzambe, lela mawa Nzambe, loba: "Seigneur, aie pitié, Adonai, aie pitié." Mama Liliane, senga mawa Nzambe. Ndeko Florence, senga mawa Nzambe. Pusana na présence ya Nzambe. Kolala boye te, bien aimé, sans oloba quelque chose epa Nzambe wana. Kolala boye te, ndeko na ngai, soki oloba quelque chose epa Nzambe wana. Loba na Nzambe ayokela biso mawa, loba na Nzambe ayokela biso mawa, loba na Nzambe ayokela biso mawa. Loba: "Papa, ayokelanga mawa. Adonai, lokelanga mawa." Kotangela nga mabunga te Nkolo, kotangela nga mabunga te Yesu. Aie pitié de moi, yokela bana na nga mawa. Bien-aimé, bondela, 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 bondela. Oza na présence ya mutu te, oza na présence ya Nzambe. Liboso ya présence ya Nzambe, milimo nyonso efukamaka. Na présence ya Nzambe, milimo nyonso efukamaka. Na présence ya Nzambe, mabolongo nyonso efukamaka. Bien-aimé, pusana, pusana, pusana elongo na ngai. Ndeko ya Congo, pusana na ngai. Mama Liliane, pusana. Ntango ozopusana, ozotapote. Ntango ozopusana, ozotapote. Ndeko Pamela, pusana na présence ya Nzambe, pusana na présence ya Nzambe. Toki otombola ye, toki otombola ye. Loba: Seigneur, pitié. Nzambe, yokela ngai mawa, limbisa masumu na nga, limbisa mabunga na ngai, efandeli na nga, façon na ngai ya koloba, façon na ngai ya koréagir. Kolo, yokela ngai mawa. Bien-aimé, toza kaka na une heure du temps na présence ya Nzambe, toza kaka na une heure du temps na présence ya Nzambe. Eske mutu moko akopusana na présence ya Nzambe? Lela mawa Nzambe, bien-aimé, lela mawa Nzambe, lela mawa Nzambe, lela mawa Nzambe, lela mawa Nzambe, lela mawa Nzambe. Ndeko Colette, lela mawa Nzambe. Ndeko Cette fois mère, lela mawa Nzambe. Bien-aimé, pusana. Ntango ozopusana, ozotapote. Ntango ozopusana, ozopartage. Ntango ozopusana, bien-aimé dans le Seigneur, ozopartage. Tozolela mawa Nzambe, tokoyelela mawa Nzambe mpo na mabota na biso. E mokolo yango na croix, namoni Jésus Christ likolo oyo ekotia nzube na mutu, makili ezotanga. Atali libota na ye na se, mama na ye na bandeko nde bazolela ye. Atali bango na motema pasi, alobi: "Femme, bolela mpo na ngai te, bolela mpo na bino na bana na bino." Bien-aimé, eza recommandé kobondela mpo na bana na biso. Kende kolela mawa Nzambe sikoyo mpo na bana na yo. Loba: Nzambe alola, Nzambe abikamwa, yokela libota na nga mawa, yokela bana na nga mawa. Nkolo, yokela bana na nga mawa. Dona, yokela bana na nga mawa, yokela bana na nga mawa. Nzambe abikamwa, yokela bana na nga mawa. Mokeli akokamwa, yokela bana na nga mawa. Yesu, yokela bana na nga mawa, nga moko nakoki te. Bondela, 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 bondela. Bien aimé dans le Seigneur, bondela, lela mawa Nzambe. Yawe ayokela biso mawa, ayokela bana na biso mawa. Nzambe ayokela mabota na biso mawa. Bien aimé, bondela, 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 bondela. La Bible dit: là où deux ou trois sont réunis à son nom, il est là. Moi, je crois que le Seigneur est avec nous. Nayebi ete Nzambe aza na biso. Bien aimé, lela mawa Nzambe. Sikoyo tozopusana na présence ya Nzambe. Bien aimé, tozokende kolela makila na Yesu Masiya. Makila na Yesu Masiya ebomba corps, âme, esprit. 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 Loba: makila na Yesu Masiya, bomba ngai, bombanga. Makila na Yesu, bomba ndako na nga, bombanga. Makila na Yesu Masiya, bomba bana na nga, bombanga. Makila na Yesu Masiya, bomba mwasi na nga, bombanga. Makila na Yesu Masiya, loba na makila na Yesu Masiya ebomba yo, ebomba yo, ebomba yo, ebomba yo, ebomba yo, ebomba yo, ezipika yo, ezipika yo, ezipika yo, ezipika yo, ezipika yo. Makila na Yesu Masiya ebomba yo. Loba: makila na Yesu Masiya, bomba ndako na nga. Makila na Yesu Masiya ebomba ndako na yo, ebomba bana na yo, ebomba misala na yo, ebomba baprojet na yo, na kombo na Yesu Kristu. Belela le sang de Jésus, bien-aimé, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de l'agneau. Makila na Yesu ebomba, makila na Yesu ebomba, makila na Yesu Masiya ebomba corps, âme, esprit, ebomba mère Feli. Makila na Yesu Masiya ebomba ya Liliane. Makila na Yesu Masiya ebomba bandeko nyonso ya tolo na se. Makila na Yesu Masiya ebomba biso, ebomba biso. Kolo Yesu Nzambe, tokolala boye te, papa, sans que toya kobombama na se na makila na yo. Tobombama na se na makila na yo, na nkombo na Yesu. Sala biso ngolu pendant une heure, Seigneur, toza liboso na yo. Tobombama bien na se na makila na Yesu, au nom puissant de Jésus Christ. Bien aimé, tozopusana na présence ya Nzambe, tozopusana na présence ya le Roi des rois, tozopusana na présence ya le Tout Puissant. Ata ngai moko, bien aimé, na kosalela Nzambe, ata yo moko, bien aimé, okosalela Nzambe. Nzambe basalelaka ye na groupe te, na ngulupa te, po te Nzambe ntango ayaka pa kovisite motu, ntango akopesa vision na bomoi ya moto, moto ata bolali mibale, ata bolali mwasi na mobali, ata bolali bino nyonso na mapasi lipasa na yo, bobotama nzuzi na ntimba na mbona pia, Nzambe. Nzambe soki alingi alobela bino, akolobela moko na moko particulier, akoya na vision moko te ensemble. Bien aimé, tozopusana na présence ya Nzambe. Bien aimé dans le Seigneur, tozokende komitika na se na makolo ya Nzambe. Bela molimo na Nzambe, bela molimo na Nzambe. Ndeko Sandra Lusala, bela molimo na Nzambe. Mère Feli, bela molimo na Nzambe. Ya Liliane, loba molimo na Nzambe ekamba yo, loba molimo na Nzambe asimba yo, loba molimo na Nzambe abomba yo, abomba yo, avanda kati na yo. Bible elobi nzoto na biso eza tempelo ya Molimo Mosantu. Nzoto oyebaka korecevoir Molimo Mosantu kati na ngo ezali nzoto eza propre. Loba molimo na Nzambe evanda kati na nga. Ale, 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 tokei. Bien-aimé, bondela, bondela, bondela. Bien-aimé, bondela. Mère Feli, bondela. Bien-aimé, bondela. Ya Liliane, bondela. Bien-aimé, bondela, bondela, bela Molimo Mosantu aya kofanda kati na yo. Loba: Saint Esprit, habite moi. Saint Esprit, habite moi, habite moi, habite moi. Saint-Esprit, habite moi. Saint-Esprit, habite moi. Saint-Esprit, habite moi. Bien-aimé, bondela, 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 bondela. Pusana na présence ya Nzambe. Yesu aza Nzambe, Yesu aza elonga, Yesu aza bikamwa, mozalisi ya likolo na se. Pusana, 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 pusana na présence ya Nzambe. Bien-aimé, pusana, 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 pusana na présence ya Nzambe, pusana na présence ya Nzambe, pusana na présence ya Nzambe. Mère Feli, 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 ya Liliani, pusana, pusana na présence ya Nzambe. Aza malamu, aza elonga, aza bikamwa, aza mokonzi, mosalisi ya likolo na se. Nani akokani na ye? Aza elonga. Banda kobelela molimo ya Nzambe. Loba: zwa esika kati na nga. Molimo ya Nzambe, ezwa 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 esika kati na nga. Saint Esprit, habite moi, habite moi, habite moi. J'ai besoin de toi, j'ai besoin de toi, l'Esprit de Dieu, j'ai besoin de toi. Bien-aimé, bondela. Bien-aimé, bondela Nzambe alola, bondela Nzambe abikamwa, bondela mozalisi ya likolo na se, le tout puissant. Ndeko Ivete, bondela. Pusana na présence ya Nzambe, pusana na présence ya Nzambe, pusana na présence ya Nzambe, pusana na présence ya Nzambe. Aza elonga, aza bikamwa, aza elonga, aza bikamwa. Adonai aza elonga, mozalisi ya likolo na se aza elonga. Qui est comme toi, Jésus? Nani aza lokola yo, Nkolo? Nabeleli molimo no ekambanga. Tia maloba kati ya monoko na ngai, Nkolo, mpo ete natatola bonzambe na yo. Tia maloba kati ya monoko na ngai, Nkolo, mpo ete natatola bonzambe na yo. Nalingi natatola bonzambe na yo, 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 Adonai. Ata ngai moko nakosalela yo, Nkolo, nakolemba te. Nkolo, nakolemba te. Adonai, ata kobandela, nakobandela Yesu ata 77 mbala 7. E Yesu, baéchec te, Yesu, ekokimisa biso liboso na yo. Baéchec te, Nzambe, ekosisa bolingo na biso na yo, Yesu. Mbongo te, Adonai, ekosisa bolingo na biso na yo, Nkolo. Bapiaka te, Yesu, ekosisa bolingo na biso na yo, Seigneur. Tokima yo, tokima yo, tokende wapi? Na yo nde bomoi ya seko. Jésus est Seigneur. Ata lelo nazwi te, nakotatola Nzambe. Ata lelo nazwi te, frère Igo, tokotatola Nzambe po ete aza malamu. Tokotatola Nzambe po ete aza bolingo. Ata lelo bi nazwi te, nakotatola Nzambe. Ata nazokutana na baéchec, nakotatola Nzambe po ete Nzambe aza Nzambe. Na lola échec ekozala te, na lola libala ekozala te, na lola, bien-aimé, kembo na kembo, kembo na kembo. Oyo nyonso ase, bien-aimé, esengeli tozala nango mpo toza nango na besoin. Na lola, na lola, kembo na kembo. Yango, ndeko, faut kobatela kondima au nom puissant de Jésus. Merci, Saint-Esprit, merci parce que tu es parmi nous. Tolingi topartage, Seigneur, oyo tie kati na biso. Nkolo, tika ete Nzambe ngai nabunga, yo ozwa esika na nkombo na Yesu. Makomi eyebisi ngai, elobi: là où deux ou trois sont réunis à ton nom, tu es là. Moi, je sais que tu es avec nous, Seigneur. Nayebi ete oza na biso, oza na biso mpo kozala na biso na nkombo na Yesu Kristo. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ozali Nzambe, ozali Nzambe. Adonai, lelo, lobi, okotikala Nzambe. Maranatha, oza Nzambe libela na libela. Kolo, okotikala Nzambe, ozali Nzambe. Alleluya. Bien-aimé dans le Seigneur, que le Seigneur nous bénisse. Bandeko nyonso tu oyo toza ligne, Nzambe ya lola, Nzambe ya tolo na si apambola bino. Naza na nga liboso na bino minutes ebele te, mais nasengi yo kaka moto oza na live, tapotele ngai, sécuriser live s'il vous plaît. Na bolingo ya Nzambe, tapote, partager, Kolo akozanga te kopambola biso. Merci ndeko Nelisha. Nelisha merci. Merci ndeko ndenge ozo soutenir musala ya Nzambe. Kolo apambola yo. Poche na yo Yesu bien-aimé ekauka te na kombo na Yesu. Bien-aimé toye kosolola alliance. Nalingi natalisa mutu moko oyo aza na alliance kolela te. Nalingi natalisa mutu moko oyebi ke Nzambe un jour alobela yo quelque chose kolela te. Nalingi natalisa yo mpo nayebiso bitumba nyonso ozobunda. Bitumba nyonso ozobunda bien-aimé eza nango kindoki ya famille te. Eza nango soki kindoki ya quartier te. Eza nango kaka alliance oyo oza nango na Nzambe. Étoile oyo oza nango na Nzambe, bien-aimé dans le Seigneur. Yango nde ezolukela yo ba binemi ebele. Yango nde ezolukela yo bitumba ebele. Yango nde bien-aimé bakoma oluka kotiela poison. Yango nde bien-aimé bakoma oloba kombono na ndenge mabe. Eza nango bien-aimé Satana alingi kaka ke étoile na yo bien-aimé brûle te. Satana alingi kaka étoile ya moto brûle te. Surtout bato babengami, bato oyo babengami ba Eli, bato oyo baza na étoile ya Nzambe, bato oyo baza na kalikila ya Nzambe, vie na bango wuta kobotama na bango ezalaka kaka compliqué. Vie na bango wuta kobotama na bango bien-aimé dans le Seigneur ezalaka compliqué. Yango nalingi na fortifier mutu moko. Oh, oh, Mère Feli, nalingi na fortifier mutu moko. Ya Liliane, nalingi na fortifier mutu moko, Madame Mami Kamba. Bien-aimé dans le Seigneur, tango ozomona complication na vie na yo, oa na place okende te. Buka mabolongo, Bible elobi, mutu alingi abondela Nzambe, akota na chambre na ye akanga porte. Kota na chambre na yo, kanga porte bien-aimé. Oyo ezokomela yo, ezokomela yo pamba te. Ezokomela yo mama Mami Kanda. Eza pona alliance, alliance oza nango na Nzambe. Eza pona elembo. Bato nyonso bazalaka na elembo ya Nzambe, bien-aimé, bazalaka na, bazalaka na alliance, bazalaka na alliance moko boye oyo monguna atalaka na mosika. Bazalaka na alliance moko boye. Bazalaka na marque moko boye oyo monguna amonaka na mosika. Oyo monguna amonaka, soki otali moto oyo aza na alliance, soki otali moto oyo olobi akosala makambo ya minene na Nzambe, soki okeye pa ba parents na ye otuni, bakoyebi soki ake kobotama na ye, zemi na ye ezalaki compliqué, zemi na ye ntango abotamaki abandaka baladi na bomwana, akoli na pasi, papa na bango akufaka mwana moke, mama akufaka kaka ntango abimi, mama akufi, akoli epa tata mwasi, tata mwasi azwaki ye lokola mwana mosala. Baza na ba vie moko boye compliqué. Bato oyo bazalaka na elembo ya Nzambe, bato bazalaka na alliance, bazalaka très combati. Même na kati ya famille na yo bien-aimé, binemi bako s'élever. Eza na bango ba, ba, ba personne wana oyo ozomona te bien-aimé. Oyo baza ko s'élever butu na moi, ce n'est pas eux. C'est le diable qui est derrière eux. Parce que diable amoni porte ouverte epa na bango. Yango nalingi nayebisa mutu moko ozomona molili lelo. Oh, bien-aimé, les Jésus que tu voyais aujourd'hui, demain okomona bango te. Ba Égyptiens oyo ozomona lelo, ma sœur, mon frère, yika piko, yika piko, yika piko, yika piko. Bomoi na yo, l'Éternel en a besoin. Bomoi na yo, bien-aimé, l'Éternel en a besoin. Parce que oza moponami, Nzambe akotika yo te o pourrir na bitumba. Nzambe akotika yo te ntango nyonso eshuwaka. A des fois olala kolamuka, okomprenaka te vie na yo ndenge avansaka. Ba malade ebele ebele eyela yo, bato baloba okufa lelo, akufa lobi, basutuka boye, lobi otelemi na mbeto. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe alingi biso ndeko Rebecca. Nzambe alingaka yo, bien-aimé dans le Seigneur. Vie na yo sa Nzambe eloko te. Bien-aimé, zonga na nzela Nzambe. Eza na bato ebele bakomi fatigué. Eza na bato ebele bien-aimé bakomi fatigué. Rien ne marche dans ma vie. Bazotiola Nzambe na ngai aza wapi? Bazofinga Nzambe na ngai aza wapi? Eloko nini ya malonga naza nango banda? Na banda kosambela Nzambe, eloko ya malonga oyo oza nango banda obanda kosambela Nzambe eza securite ya ndako ya Nzambe. Ndeko Chantal, mama Chantal, eza securite ya Nzambe na bomoi na yo. We avion te, babato te, securite ya Nzambe na bomoi na yo. Ozongiselaka bango soki balobi eloko nini yango ye alandelaka Nzambe, oyo Nzambe asalela ye, eza nango kaka securite. Dieu me garde, Dieu me préserve. Ata nalali pongi ya ndenge nini, Nzambe wana ayaka kobatela nga. Car la Bible nous dit, ange de l'Éternel campe autour de tout de celui qui craint Dieu pour alongola ye na danger. Alongola ye na danger. Tolobi te bato oyo bakufi Nzambe alingi bango te. Te, bato oyo bakufi bakei, mikolo na bango ekokaki. Me biso Nzambe, mama, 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 mama Chantal, Nzambe azotika biso na bomoi mpo ayebi. Mama Mami Kanda, Nzambe azotika biso na bomoi mpo ayebi ke toza na mission moko na ye. Toza na mission moko fo tosala na Nzambe. Oyo oh non, tosali te, Nzambe akotika te monguna écrase biso. Ndeko Chantal, Nzambe akotika te. Ndeko Chantal Ndombele, Nzambe akotiko te. Yaya, Nzambe akobwako te. Yaya Rebeka, Nzambe ayebi yo. Mama Rebeka, mami, Nzambe ayebi yo. Yaya, nalingi nayebi so eloko moko, kolemba te. Ntango ozomona komba ezos'élever, grandeur ya komba na yo, grandeur ya élévation na yo, grandeur ya combat na yo, grandeur ya élévation na yo, sache-le bien que le panier circule encore un jour. Mama mère, mère Feli, un jour panier wana, mama Liliane, ekoya mpe epa na yo. Oh, makila na Yesu Masiya esopanaki mpo na mutu moko te. Makila na Yesu Masiya esopana mpo na biso nyonso. Mutu nyonso akoreconnaître Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur, akomi kovanda na makolo ya Yesu Masiya, akomi kotambola na présence ya Nzambe, na volonté ya Nzambe, Nzambe akotia ye ka. Bien aimé, thème na biso ya lelo, toza kaka na thème na biso tobandaki na papa oyo papa atika ye biso nango, alliance. Alliance na ye, nalobela alliance oyo tozalaka nango na Nzambe. Alliance oyo tozalaka nango na Nzambe, diable amonaka yango na mosika. Bien aimé, diable ayebi biso na kombo, ayebi biso na kombo. Yango omoni bitumba etelemaka na nzela na biso. Mutu nyonso to akozala soudé te na Nzambe. Mutu nyonso to akozala faible liboso na yo, na famille na yo, na nzela na yo, na belle famille, partout diable akokɔta na kati na ye mpo atungisa bomoi na yo, parce que bazotungisa yo oyo oza nango te, bazotungisa nde eloko ya Nzambe oyo eza kati na yo. Bazotungisa bambongo na yo te, bazotungisa bamituka na yo te, bazotungisa alliance oyo oza nango na Nzambe. Balingi te un jour eganga na kati ya bakoyimayima, na kati ya balobaki basalaki, na kati ya baproblème. Moyo osambela Nzambe bien eza te, moyo obatela alliance eza te. Fo badistraire yo. Bayebi ke ntango bakodistraire yo, kosambela ekodiminuer. Mpo ntango yo osambelaka makasi, mère Feli, ntango yo osambelaka makasi, mama mami Rebeka, ntango yo osambelaka makasi, yaya, bandoki ya famille no bazalaka na difficulté. Obatelaka même bana ya bana ya bandeko na yo na prière na yo. Mama Rebeka, tika nayebisa yo yango. Moni, ma sœur, il faut baproblème eyelaka yo, il faut baproblème eyelaka yo, ndeko na nga, mpo ete okoka kosambela te. Il faut bitumba eyelaka yo, osambela te. Bayebi ke soki batiki yo à l'aise, ozosambela malamu, okoempêcher makambo ebele même na famille, okoempêcher makambo ebele même na belle famille. Yo mona te ke mwasi moko boye, belle famille wana eyebi yo te, okola na quartier na bango te, otanga na bana na bango te, mais mwana na bango akezwa yo na libala, baye na yo, baboyi yo, bakoma obimiso songisongi, bakoma obimiso impoli, bakoma obimiso makambo ebele, bakoma otaxer yo, okoma olelalela: "Balingi nga te." Ba, te, balingi nde eloko eza kati na yo te. Bayebi ke yo soki os'attacher na mwana bango, makambo nyonso to ebebi. Bayebi ke yo so okoti na famille na bango, makambo nyonso to ebebi. Mwana na bango batya ye punda na bango, asalelaka bana, kasi mbongo, mbongo na ye eza mpo na bana bandeko na ye. Yango bakanga ye même mabota mpo ete abotaka te. Mais bayebi ke na prière, soki akutani na mwasi ya prière, mwasi ya prière wana akobondela Nzambe, lolo ekosala nini? Ekofungwama. Bakohumilier yo, mama Rebeka, na ndenge nyonso. Bakopanza sango, bakobebisa même réputation na yo. Bazobundisa yo te, mama, bazobundisa nde eloko eza na kati na yo. Basi bamoni yango. Bato ya misu 4 basi bamoni yango, babi mwasi oyo te, ye te na famille na biso, ye te, parce que oza moponami, oza na alliance. Bien aimé, tia amen, tia bafleur, bwakelanga bafleur, elatisanga casque, elatisanga lineti mpo na avance. Ah, wolo palate eza ya Yesu. Bien aimé, wolo palate eza ya Yesu. Zongisa na Nkolo bozwi na ye. Sécurisez live, bien aimé, s'il vous plaît. Sécurisez live, tokomata na 10 000. Sécurisez live, live emata. Balingi yo nde te mama, balingi yo te mama Augustine. Bazobundisa na bango Augustine te, bazobundisa nde eloko eza na kati. Augustine, mwinda wana ezopela, yo moko ozalaka ignorante nango. Mama Augustine, yo moko ozala, me bango bayebi force ya Nzambe na yo. Mama Feli, bayebi force ya Nzambe na yo. Mama Liliane, que le Seigneur te bénisse, ma chérie, pour ta présence. Mama Natasha, bayebi, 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 bayebi force na yo. Ntango yo obukaka mabolongo, bokolia, oboyi kolala, ntongo ntongo komona bango yo na jeune, okomona bango. Soki omoni bango to okomona bango ata na telefone, baappel ekomi ya badiscussion, bakomopose oyo bamakambo moko oyebi te, bakomotunu makambo oyebi te. Mpo nini? Mpo outi na 3 jours ya prière, oningisi bango. Mpo na nini? Mpo bamoni ke outi na 4 jours, outi na 21 jours. Ntango yo ozalaka na mabondeli, bango bakokaka kopere te. Il faut baproblème eyela yo. Hey, il faut baproblème eyebela yo. Ndani nayebi so kaka ke soki omiyebaka te, soki omiyebaka te, mama Chimene, ozalaka moponami. Kokɔta na distraction monguna te, kokɔta na distraction ya baninga te, kokɔta na distraction ya belle famille te. Bien aimé, ndenge biso tosanganaka mpo toluka Nzambe, basala ya Nzambe basangani, basali réunion mpo batala ndenge nini mosala ya Nzambe ekokokende. Ndenge monde ya ténèbre mpe basalaka réunion, basangani mpo batala ndenge nini misala na bango ekosimba. Mama Rebeka, Nzambe aza Nzambe. Epa Nzambe eloko elekaka Nzambe eza te. Nalingi nayebisa moponi moko: telema, telema, l'Éternel en a besoin. Nayebisi yo, soki okangami na Nzambe, bahumiliation na bango ekozongela bango moko. Bahumilie yo trop, mais l'Éternel maintenant na besoin. Nzambe atelemi, alingi alibere mama Liliane. Nzambe atelemi, alingi alibere mare Feli. Nzambe atelemi, alingi alibere mama Chimene. Nzambe atelemi, alingi alibere mami Rebeka. Batémoignage ya mabe bamemi yo sango mokili mobimba, balobi: "Tala, azosala boye, azozongisa boye." Bien aimé, oleli mingi, okoexpliquer nani akoyoka yo? Okoexpliquer nani akoyoka yo? Bien aimé, oleli mingi, okomi na suka, me nalingi nayebisa yo, baprière na yo ebouge lola, baprière na yo ebouge lola. Kolo ayoki losambo na yo, mama Chimene. Kolo ayoki losambo na yo, mama Rebeka, mami. Kolo ayoki losambo na yo ya Liliane. Kolo ayoki losambo na yo, mare Feli. Lola efungwami, mama Rebeka, mpo na yo. Kolemba te, mama, dinda lisusu. Omataki, okiti, odindi lisusu. Vie na yo ezalaka vie ya mabondeli. Baye na ntongo moto, baye na butu moto, baye na pokwa moto, baya na place ya kokota te. Yango omoni bakomobimisa histoire oyo après histoire oyo, histoire oyo après histoire oyo. Soki ovandisi bango, tuna bango: "Toweleli nini?" Likambo boweleli eza te, eza nde la chose de Dieu oyo yo oza nango. Bien aimé, ezotungisa bango. Yebake monguna, bien aimé dans le Seigneur, ntango biso tozalaka na présence ya Nzambe, monguna akokaka koopérer te, mpo Nzambe afungolaka biso a des fois misu te. Soki Nzambe alobi afungola biso misu, bien aimé, vie na biso ekomaka vie ya mabondeli. Vie na biso ekokoma vie ya mabondeli, vie ya mabondeli. Vie na biso ekomaka vie ya mabondeli. Ndai nayebisa yo, eloko obungisi, ozolelalela yango, c'est l'Éternel qui a permis. Mama Rebeka, eloko obungisi wana ozolelalela, mama na nga, kolela, Nzambe alobi na ye biso lelo, kolela yango su te. Mama Rebeka, omoni eloko obungisi wana, Nzambe alobi nayebisa yo, kolela so eloko wana obungisi te. Ye moko moto apermetaki eleka bongo, ye moko moto apermetaki ezala bongo. Nzambe azobongisa ya malonga, Nzambe azobongisela yo ya malamu, Nzambe azobongisela yo oyo ekobeta mitema bato, Nzambe azobongisela oyo ekofongola lola, Nzambe azobongisela oyo ekotracela yo nzela, Nzambe azobongisela yo oyo ekopesa bato vertige, Nzambe azobongisela oyo ekolobisa même famille. Nzambe alobi kolela yango lisusu te abupia. Nzambe alobi kolela. Mama Rebecca, je dis bien mama Rebecca, l'Éternel me dit que je te dis, eloko obungisi. Nzambe alobi lelo nde okoti na live oyo. Ye moto alingi akokota na live oyo, ne pleure plus. Kolela te, aza deja na dossier na maboko. Il va répondre chacun na chacun ndenge esengeli a répondre ye. Kosakayama robo shakayama. Nzambe aza Nzambe bien aimé. Tozopusana na présence ya Nzambe. Tozokende kotala anes anes oyo Nzambe na lola atindaki bakende kodetache. Soki otali na mokanda ya Matthieu 23 partir ya 1 ti na 3, okomona ke Bible ezoyebisa biso Nzambe na lola azokota na, na, na mboka ya Bethfegi, ya Bethegi pardon. Nzambe azokota avant ke akoma na kati ya mboka wana, atindi bayekoli na ye, alobi bokende kuna, bokende kuna na mboka wana, bokende kofungolela nga nes moko eza wana. Matthieu 21 1 3. Bokende kofungolela ngai, bokende kofungola ngai nes moko bakangi ye, bokomona aza na ano, bofungola ye. Nayebi ke ntango bokofungola ye bakotuna bino pourquoi bozofungola ye, bokende wapi? Yebisa bango l'Éternel en a besoin. Alleluia. Nalingi nayebisa mutu moko, mbula na mbula babundisa bomoi na yo, mbula na mbula bakosela yo makambo, okomaka bisambasamba, okoma bilelalela, libala yango mpo okota eloko ya malonga ezalaka te. Eloko ya malonga ezalaka te. Soki tolobi tolanda realite, eza bonzambe nde moto evandisi yo na libala, eza bomengo te. Eza bonzambe. Kokoma kobanga Nzambe, kokoma koyeba Nzambe. Olobi nasi nasali nyonso, navanda kaka na okesu wapi? Mais quand bato bazomona yo, bazomona nde ovandele te. Kobanga Nzambe nde moto evandisi yo wana. Kovanda, kobanga Nzambe nde evandisi yo na kiti wana ti lelo. Soki kaka mpo na yo moko, mais osi okanga bisaka na yo okenda. Soki kaka mpo na yo moko, mais si opesa mokongo, bosana nyonso tu, mpo oza mpe mwasi mabe te, oza mpe mobali mabe te. Mais soki ovandi wana, eza mpo Nzambe alingi ovanda wana, bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe moto alingi yo ovanda wana, yango ovandi. Mais les hommes bazo comprendre te, mpo bakoti na kati ya révélation te. Mokolo bakokota na kati ya révélation, bako comprendre que vie na yo, c'est pas toi qui vis, c'est l'Éternel qui vit en toi. Odesidaka yo moko te, odesidaka na Nzambe. Me mokolo Nzambe akoloba ase ekoki, ha ma sœur, ndenge yo moko kokoma libanda, ndenge yo moko kokuikangela bisaka, yo moko oyeba te, yo moko okomprendre te. Bien-aimé, l'Éternel alingi akota na kati ya ville wana, envoye bayekoli na ye, alobi na bokende kozwela ngai mpunda moko bakangi kuna. Soki batuni bino bozokende na ye wapi, dis-leur que l'Éternel en a besoin. Nalingi nayebisa ndeko moko aza na kati ya live oyo, bien-aimé dans le Seigneur, ata ba problème yango elekaki kama, ata ba problème yango elekaki kama, ma sœur, mon frère, je voulais te dire, l'Éternel aza na posa bomoi na yo. Na minute oyo monde ya ténèbre bakomi kita-kita, na minute oyo monde ya ténèbre ezoningana, ezoningana po ete Nzambe asasengi yo, Nzambe asatelemi na likambo na yo. Nzambe akomi deya kotelemisa batemoin lokuta, batemoin lokuta oyo batelemisaki yo, baolala su pongi te, bazolala su pongi te. Bato oyo basimbaki vi na yo bazolala su pongi te. Batuli bokende wapi? Oh, l'Éternel en a besoin, le roi des rois en a besoin. Nani akanga yo? Ça fait de combien d'années oyo bakanga yo? Nani abloka vi na yo e avance te? Nani atia yo singa, kanga yo na nzete oyo aleki Nzambe no na makasi? Ma sœur Rebecca, aza te yaya, aza te, ne pleure pas ma chérie. L'Éternel me dit, je te dis, ne pleure pas, t'as beaucoup pleuré, ekoki. Ekoki yaya, ekoki. L'Éternel en a besoin. L'Éternel en a besoin. Oh, Nzambe asala yo mpo na lokumu na ye. Soki ekoki kotanga na Colossiens 1:16, okomona nde Bible ezoyebisa biso nyonso Nzambe akela, akela yango mpo na lokumu na ye. Alors yo moto oza na nzela Nzambe, komitungisama na yo te, l'épargne circule encore. Eza kaka ngonga na yo, bien aimé, na ekoki te. Mokolo ngonga na yo ekokoka, meme binemi na yo batiolaki yo, babetelo maboko. Meme binemi Baennemi na yo batyolaki yo, mama Rebeka, bakobetelo maboko. Okobanda komona bango un na un. Mama Chimene, obanda omona bango un na un. Mama eh, mère Feli, okobanda omona bango un na un, bando ya kosamba. Nga te mutu nalobaki e eh, nani wana mutu ayebisaki nga naloba? Nga kuna nayebaki lisolo wana te, baexplikaki nga nde balobi so batuni nga nalobaka nde bango balobi bakoya kosomba kosamba, pardon, parce que l'Éternel en a besoin. L'heure ekoki ntango Nzambe alingi asala justice mpo na yo. L'heure ekoki ntango Nzambe alingi atelema mpo na yo. L'heure ekoki Nzambe alingi abundela yo, alongisa yo. L'heure ekoki Nzambe alingi alongisa yo. Nzambe atelemi contre message na bango ya mabe, contre campagne nyonso basalelaki yo ya mabe. L'Éternel en a besoin. Nzambe abi bango batuni ye, batuni bayekoli, bozokende na pundo wapi? Bayesi bango, mokonzi ya bakonzi aza na posa nango. Mokonzi ya bakonzi aza na posa mama Rebeka. Mokonzi ya bakonzi aza na posa mama Chimene. Mokonzi ya bakonzi aza na posa ya mère Feli. Mokonzi ya bakonzi aza na posa ya ya Liliane. Mokonzi ya bakonzi aza na posa ya moko na moko aza na kati ya live. Pesanga amen na bien, bien-aimé. Pesanga amen na bien na avancé. Pesanga, bwaka ba fleur, tapote, partage, pesa ba cadeau. Lokumu ezonga na Nzambe, nyonso eza ya Nzambe, mama Chimene, nyonso eza ya Nzambe. Yango, bien aimé dans le Seigneur, nalingi nayebisa mutu moko, kolemba te. Bien aimé, biso ba oyo so kolemba, mais tosi tolembi. Balobi akozonga na podium, bozela ye, bokomona akozonga na podium, akozongela su kobina. Balobi, balobi bemission esalami, nabeti mabolongo na se, nakendaki koluka mokolo, mokolo na ngai, mokolo na ngo alatisanga bilamba, mokolo na ngai alatisanga bilamba, mokolo na ngo nakima kima kima kima. Mokolo alobaka na nga ke ekoki, nakota na nzela na Nzambe na makasi te. Bien aimé, yo okota na nzela makasi na Nzambe makasi te, ata babotoli yo eloko ya malonga, eloko ozalaki nango précieux, obotolaki, omoni ke ekei. Bien aimé, c'est la volonté de Dieu, c'est la volonté de Dieu, ma sœur. Eloko te na vie, moi j'ai compris, mama Rebecca, mama, mama Natacha, eloko te, eloko te, eloko te. Mama, mama, mama Lisha, mama Lisha Shabila, que Dieu te bénisse. Mama Lisha, eloko te ekokomela biso na vie, ma sœur, so Nzambe alingi te. Eloko nyonso ekokomela na vie, ma sœur, Nzambe alingi. Loba gloire à Dieu. Eloko Nzambe azotala dans 5 ans, Nzambe azosala dans 10 ans, azotala bi oyo ya ngai, oyo aza ya ngai, oyo aza na alliance na nga, napona ye depuis libuma. Mama, Nzambe alobi na Jérémie: je te connaissais, je t'ai choisi depuis le ventre de ta mère, je t'ai choisi. Yo oza oyo Nzambe achoisisa. Yango omonaka bakomba ntango ekomelaka yo, Nkolo atelemaka, abundaka. Ntango bakomba ekomelaka yo, bainnocent ekomaka ya bainnocent elongwe ya yo. Ntango komba ekomelaka yo, ekomaka ya bango na bango. Bato aka moko babundisaki yo, après nsima mikolo yoka kuna bapanzani, Nzambe akotisi bango confusion. Bible eyebisi biso, mama Gisele Nsengo, la grande, la grande yaya, Bible eyebisi biso bakoya na nzela moko, bakopalangana na nzela sambo. Yo kangama kaka na Nzambe, kolemba Nzambe te, kolemba Nzambe te. Monde ya ténèbre eza mauvais, baza organisé, bien aimé, kosakana na bango te. Bakoki kofanda ata 10 ans, baarrangeaka kaka eloko moko boye, baarrange. Soki bamoni motu wana batindaki renfort, motu wana akoki te, ndenge bakolongola ye, okocomprendre te. Omona kaka motu moko bozalaka na ye bien, lobi kaka alamuki boye akoma otonga yo, lobi alamuki boye oki akoma ofinga yo, lobi alamuki akomi eh, nasolisaki te eh, ngai na ye. Bien aimé, alongi te, ayaki mission, alongi te mission, alongi te na réunion na bango ya butu eh. Balobi te, faut to retire ye, totinda oyo aza plus fort ke ye. Merci, merci, merci prophète, prophétesse, merci. Totinda oyo aleki ye, akoki te. Yo komona ka lokola moto ayaki na ministère no, ayaki kosoutenir yo, aye. Bien aimé, tolo na se, entre parenthèse, naye na témoigne eloko moko. Tolo na se evaka kaka na ndako na Paris. Tolo na se ezoluka ndako moko ekende kobanda prière. Ndeko moko boye ya mobali ayebisi biso, abiom, abengi biso: mama, Nzambe alakisi nga ke faut nasangana na bino. Nzambe alobi na nga ke nga nde nakosunga bino, nazopesa ndako na nga mpo bobanda prière. Nayebisi, ayebisi nga na pasteur, pasteur abi: a gloire à Dieu. Gloire à Dieu, Nzambe akosala to annoncer yango mpe na prière ya pokwa mpo to liboso tobanda kosala prière na WhatsApp. Sikoyo tobimi na WhatsApp na ba mama Gisèle Nsengo la grande, ba mama Bibi, biso surtout toye na TikTok. Tobi te toya kosala évangélisation na TikTok. Sikoyo na TikTok tondozala chaque 23 heures, kozangaka te bien aimé. Topusana na présence ya Nzambe. Nga nayesi pato andima to biso so tosepeli. Kobondela, kobondela, kobondela. L'Éternel atindi nga na page ya ndeko wana, nakoti, nakoti, nakoti. Nabandi obondela, nayebisi pasteur, nayebi papa, ndeko wana aza bien te. Omoni ndeko azoya koyebisa biso ke alingi apesa biso place. Nga l'Éternel me dit ke ndeko wana a bien te. Nayebisi pasteur, pasteur abi na nga ok mama, likambo te, Nzambe so apesi message faut kobondela. Tobondela Nzambe. Soki Nzambe amoni ke aza bien te pona biso, ye moko ndeko wana ko changer position. Tobeti lisolo bongo tobosani. Pasteur azobondela nga mpe na obondela. Eleki mikolo ndeko wana akota asu ye moko akota ya prière te, akota asu prière te. So tobengi ye ayambaka biso su te ti lelo. Ti lelo. Nzambe akosaka te bien aimé. Nzambe soki ayebisi yo likambo wana eza rouge, ata mutu na moya yo oyebi soki eza bleu, ne croyez pas. Nzambe akosaka te. Nzambe akosaka te. Pasteur akomo benga yamba pasteur te. Ayebisi nga te. Nga pe nazobenga azoyamba nga te. Nga nayebisi papa, nayebi papa. Ndeko wana ayebisaki biso makambo ani, obike na azoboye na prière te. Nameki kobeta mpo nabenga ye, natune ye, aya ata mosusu maladi, boyebi nde tosanganaka boye, tosangana toza ba monde entier, toyebani te, tozokutana kaka na réseaux sociaux. Toluka toyeba ata santé mpo tozalaki na prière ya 21 jours. Tolobi prière wana la réseau sila nde tobanda so kosangana en personne na ndako na ye. Bien aimé wana ti lelo abenga biso su te, mwana mobali wana abenga biso te. Biso nde tokomobenga komokima biso. Oh! Yo ozolela lela, nasalisa ye, asali akimi moto, monsieur esimbi te. Bayebisi ye kuna, kuna lipata na nkembo evandi wana, atambwisaka na butu na lipata na nkembo, na moi na likondi na moto. Kuna, kuna lukuta, ye abetaka mabolongo na 3 heures, akipaka teke na 4 heures akobima ke mosala. Kuna ye agenaka te, asalaka de 9 heures, de 8 heures à 20 heures, magenaka. Kuna, kuna kokoka te, kuna moto, ndeko akima pakata. Kolelaka, lelaka te, bien-aimé dans le Seigneur. Likambo nyonso ekoki kokomela biso na vie, surtout soki oza eli ya Nzambe, soki oza moponami ya Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, ata oyo Nzambe aloba mpo na yo ekokokisama te mpo ngai naza wana te. Oyo Nzambe aloba mpo na yo, oh Mère Feli, ekokokisama te mpo ya Liliane aye kosoutenir yo te. Soki Liliane abo kosoutenir yo, soki mama Natacha abo kosoutenir yo, soki mama Shabira abo kosoutenir yo, mama Nzambe akosekwisa ata mabanga. Verset wana oyebi yango te. Ha, so boboyi ko, soki boboyi kogumbamela nga, je suis capable, nga mama, ngai na kati ya bomoi ya mama Gisèle Nsengo, nasekwisa mabanga. Yo confiance kaka na Nzambe. Confiance kaka na Nzambe. Ndeko wana bien-aimé akima, tosala eloko te, bien-aimé, tia ba j'aime, tia ba j'aime, na omona live on dirait ezolinga ekata. Mais ba live yango ba signalaka yango po anini, eza nango makambo ya Nzambe. Bien-aimé, totia nao ba like, tia ba like, nazomona yango ezo bouger, ezolinga ekata. Tia ba like bien aimé po te TikTok emona ke tosala eloko ya malonga, ya malonga. Mama Gisèle, Mère Feli, tia ba like, tia ba like. Tozosala makambo ya mabe te, tozosola makambo ya Nzambe. Pourquoi ko signaler? Bien aimé dans le Seigneur, if Nzambe na yo aza makasi, un jour, un jour bakotatola Nzambe. Bato nyonso tu naina esa mutu nyonso to ata osalaka likambo yango esimba te, okotisa ba dossier wana esimba te, ba mbongo yango ekangama moya osala likambo wana eza te. Bien aimé, nali na ye biso nali na asare yo assuré yo, l'épargne circule encore, l'Éternel en a besoin. Nyonso na yo eza pona lokumu ya Nzambe. Omoni nyonso ya yo eza pona lokumu ya Nzambe. So mutu asimbi yo asimbi Nzambe. Yango ba vie na bango ezokauka, ba vie ya bana na bango ezokauka, yo obeti ata mabolongo te. Ba misusu oyo bamekaka biso na vie, oyebi ata ye te, ma alalaka na yo, alamukaka na yo, ntango yo ozobelela fire, ezokende ozikisa ye. Ezokende ozikisa ye. Ko negligeaka ba prière oyo osalaka te, ndeko na nga. Ko negligeaka ba prière oyo osalaka te. Oyebi alliance nini yo oza nango, ndeko Augustine na Nzambe. Oyebi alliance nini yo oza nango mama Natasha? Oyebi alliance nini yo oza nango mama Nalisha? Oyebi alliance nini yo oza nango mère Feli? Ko negligeaka ba ndoto na yo te. Ko negligeaka Nzambe te. Nzambe alingaka yo, aza ya yo. Hey! Nzambe alingaka yo, aza ya yo. Mokolo mosusu omona bango kaka ntongo etani oyo naloti yo te, tozalaki na yo, no, oh, oh, tozalaki na yo, otindeli nga moto. Nga azalaki na ndoki mosusu na ndo avanda nde na ndako na nga na kala. Nayebi ke aza nde na misala mabe, nayebi. Famille na ye moko balobela nga nayebi, me bolingo ya Nzambe ya kimosala Nzambe, nalobi nazwa ye na porte na motema, aza kaka mwana. Nakolala bo namoni azobwaka nga na fenetre na na ntongo nalamuki nayebisi ye. Nabi yaya, na comprendre te lelo toswani no makasi. Ozozwa nga nde tozotindika nga na fenetre. Ah, mama nomona nga bi oui, namonaki yo lelo. Namoni ozoluka otindika nga na fenetre. Eleki mikolo, eleki mikolo nalali, namoni ye lisusu, nalali na makolo, nazalaki na zemi, azoya kobenda nga na makolo, akangi suki, ba, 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 basuki ya milai, nalamuki na tongo na yebi ya lelo namonaki yo. Omoni nga nga bi oui, namonaki yo. Namoni okangi suki oza nango te, okangi basuki ya milai wana etelema mpenza ya milai, bozoya ozobenda nga na makolo mpo ya nini? Namonaki yo obenda nga na makolo. Eh, mama na ntango mosusu nga bi namonaki yo. Boye, boye, nazoyebise boye. Naoyebise boye. Bien aimé, soki oza ya Nzambe, bakobundisa diable alembaka te. Bien aimé dans le Seigneur, omoni monguna, monguna alembaka te. Monguna achangeaka nde ba système. Bazali na baninga na kati église. Batondi, baza pe na ba poste ya malonga. Nzambe soki alakisi yo une fois, deux fois, troisième fois, yebaka eza confirmation. Confirmation mama Natacha. Confirmation Nzambe soki alakisi yo, kodutaka na Nzambe te. Kodutaka na Nzambe te, bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe alingaka yo, alakisaka yo mpo ozwa garde. Nzambe alakisaka yo mpo ozwa garde. Babebisi vie na yo, babebisi, bavandela mbongo na yo, bavandela lipamboli na yo, bakomotelema moko moko. Bakomotelema moko moko parce que l'Éternel en a besoin. Nzambe alakisi bango ke oh wana boke simba ya ngai. Azalaka ya ngai. Omona mosusu akobosana ye, ayebi so yaya na comprendre te, na loti yo pena te ovandi mwinda ezopela yaya azoyebi so mamba solo. Mwinda ezopela kote ovandaki moto, bayaka na ba révélation hein. Bayaka na ba révélation yaya kokosa te, kosakana te. Bakoya kopesa yo pena révélation ya oyo bango bakoki yo te na butu. Ba oyo bakoki yo te na butu bakoyela yo yango lokola ndoto ma chérie. Bakoyela yo yango lokola ndoto. Omona lokota comprendre te na loti yo moto pena place oza moto na kati ya ndako no pena moto makasi. Loba amen. C'est que oyaki koluka nga na butu, olongi nga tokuti moto oziki. Yango lelo na tongo yo koyebisa nga moto. Bien-aimé, Nzambe alingaka biso, surtout biso bato toa na étoile ya Nzambe. Bato toa na eloko ya Nzambe. Bato toa na alliance ya Nzambe. Nzambe alingaka biso, abundelaka biso. Soki alobi afungola biso miso na makambo nyonso tu Nzambe soki alobi afungola biso miso, mama mère Feli okoka te okima. Yango omoni oyo, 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 oyo ya, ya kuku wana Nzambe abombelaka biso, abombela ne biso. Abombelaka biso yango kaka ye moko abundelaka biso, ye moko alongisaka biso. Po soki alobi alakisa biso na bandako na biso, tokomobanga ngo. Tokomobanga ngo. Tanga pena kolala boye te, ma sœur, mon frère. Kolala boye te, tanga Matthieu 21, 1 à 3. Omona ba grandeur Nzambe asalaka. Omona, omona bitumbo Nzambe, Nzambe abundelaka biso. Omona bitumbo oyo Nzambe ya lola abundelaka biso. Bien aimé, na ntango bato baomata, epesaka courage ya koavancer. Ma Feli, Mama Nelisha, to tapoter, to tapoter. Monde ya ténèbres, so baosala makambo etina te. So baosala makambo e glorifier Nzambe te, babenganaka. Batapotaka, batie photo ya mutu na nsima, bazofinga. Totia photo ya Jésus na nsima to nini? Na nsima mokongo na biso, totia photo ya Jésus Christ na nsima, toganga. Il faut kotapoter. Nzambe apambola yo, héritier Watanabe, merci pour ta présence mon frère. Que Dieu te bénisse héritier. Nalinga ko boye po linga Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, oza ya Nzambe. Oza ya Nzambe, bien aimé dans le Seigneur. Bazobundisa mpo oza ya Nzambe. Bazobundisa yo mpo oza ya Nzambe. Esika nini yo oleka te, bitumba ezala te. Mutu nyonso tu yo opesa motema, ifo kombe telema. Mutu nyonso yo koloba olata na nzoto, fo kombe telema. Mutu nyonso tu yo kozala ne bien, ifo diable kaka kota bundisa yo. Bazobundisa mpo bazomona etoile. Bazobundisa yo mpo bamoni ke oza ya Nzambe. Soki ozalaki na eloko ya Nzambe te, mama Gisèle, balingaki babundiso te. Soki ozalaki na eloko ya Nzambe te, Héritier Watanabe, balingaki babundiso te, yaya. Balingaki babundiso te. Nzambe ayebi yo. Nzambe ayebi yo. Mpo na ntango oyo yo okoti na balive mosusu, toyei kokota na live ya tolo na se place baolobela Nzambe. Héritier Watanabe, Nzambe ayebi yo. Sois béni. Bien-aimé, komitungisamaka te. Yo eloko okoki kosala mabolongo kaka. Kolemba prière te. Échec kutu nde fo etelemisaka yo. Bien-aimé, échec mokolo Nzambe akosepela na koya na témoignage ya vie na nga. Naloba te. Nyonso eleka na vie na nga ti lelo naloba te. Nga nazalaki katolo na se. Mais un jour mokolo Nzambe akosepela na koya na témoignage, bokopambolama. Nzambe basakanaka na ye te. Nzambe basakanaka na ye te. Monguna yaka kodistraire biso mpo tokóma na kanda. Omoni mutu so oza na kanda, ata okefuka mosambeli Nzambe, maloba ebanda okima yo. Maloba ebanda okima yo. Yango il faut ba distraire yo mpo bayebi ke soki yo ozosalela Nzambe ya solo, soki yo ozobeta mabolongo, misala molili ebebaka. Obebisaka misala molili. Yango omoni, il faut balukela ko ba problème. Okanisaka mwana asali nini? Okanisa, ah, merci, merci Wata, merci, merci pour ta présence. Ah, otie na commentaire. Merci Wata, que Dieu te bénisse. Merci Nzamba to na se amona o Héritier Watanabe. Akanisa yo na groupe no mobimba na kombo na Yesu. Nzambe ya lola bien-aimé, ayebi yo. Ayebi yo bien-aimé dans le Seigneur. Azobundela yo bien-aimé po ayebi yo. Bazolinga ba distraire yo na ba masolo ezanga ntina. Kaka tango yo ozalaka na jeûne prière, tango yo olingaka okota oluka Nzambe, tango ba problème eyaka, tango kaka yo obimaka outi ba prière ya makasi, bayeli yo alobaki asalaki na likambo oyebi mutu na makolo te. Bien-aimé, bazo distraire yo. Soki omoni kaka likambo yango eye, olinga kobima prière, zonga lisusu. Soki obengaki kosala 30 minutes ya kotunaka makambo n'importe quoi, 30 minutes wana na préféré navanda naloba ata Jésus je t'aime, Jésus je t'aime, Jésus je t'aime, Jésus je t'aime. Banda 30 minutes wana ekobotela nga lobi eloko mosusu. Ekobotela nga lobi eloko mosusu. Kenda kendo fanda, kenda kendo fanda na bando beta masolo balobaki basalaki, bazo distraire yo. Même na belle famille na yo bazo distraire yo. Na ba camarades bazo distraire yo. Bazo distraire yo poza na présence ya Nzambe te. Bazo distraire yo bien aimé, bima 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 na groupe wana okota. Bazo distraire yo, bazo distraire yo poza na présence ya Nzambe te. Zonga na makolo ya Nzambe. Zonga na makolo ya Nzambe, bima na balobaki basalaki. Zonga na makolo ya Nzambe, Nzambe aza ko interpeller yo. Aza na besoin na yo na sa makolo na ye. Nzambe aza na besoin na yo, aza na besoin na yo. L'Éternel en a besoin. Bakangi Anas, bakangi Anas, bamoni ata l'Éternel yango te, bamoni ata mokonzi yango te, mais bamoni bambolombolo na ye, bamoni basoda na ye. Baye bakuti Anas, Bible elobi ya sika. Bakuti Anas ya sika. Baye balobi to bato bandi kofongole mbala moko bele, me yebisanga oya na voiture no moko ya sika, osaleli nanu te, ogarango liboso ya ndako na yo, omonaka bato mo baye babipesa biso ba clé. O ba voiture nanga bokende nango wapi? L'Éternel en a besoin. Mokonzi aza na posa nango. Relation na yo eza ndeni? Oyebi relation na yo eza ndeni? Babi tozofungola ye, ta na ye ekoki fo afungwama. Ah! Soki ondimaki ngo, soki otindi ba fleur, soki okomprenaki révélation oyo mama Natasha, soki otindi fleur, soki okomprenaki révélation, otapote ti na sang, soki opartage ti na sang. Oh mama, mama Gisèle, L'éternel en a besoin. L'éternel en a besoin. Nzambe aza na posa na yo mama Natasha. Aye kofungola, aye kofungola na prison. Mama Augustine, Nzambe aye kofungola oyo bakanga banda kala. Oh, mama Nelisha, Nzambe aye kofungola yango moni ba résultat mikolo nyonso eza kaka malamu malamu. Ti okokota 2024, ozokota ngo na nkembo na nkembo na nzembo na munoko. L'éternel en a besoin. Nani atelemela nga mpo kolo aza na besoin na nga. Ngonga na nga ekoki fo nasalela nga salela Nzambe nga Augustine. Bozotelemela nga mpo na nini? Eglise eza ya Nzambe. Bozotelemela nga mpo na nini? Nzambe moto atindi nga Augustine awa mpo nasalela Nzambe. Bitumba ngo bozoluka ngo na ngai ya nini? Bokende oluka Nzambe oyo atindi ngai. Naza na ngai innocente. Naza kaka envoye. Oyo Nzambe alamusi nga alobi kende kuna kota kuna. Sikoyo bozobundisa nga mpo na nini? Nasali bino nini? Bozobundisa nga mpo na nini? Mpo na ye awa na manda ya Nzambe. Na ye na sentiment na ngai te. Nzambe moto atindi ngai awa. Bozobundisa nga nasali bino nini? Mama Liliane, topusana na presence ya Nzambe. Nzambe alingi afungola motu moko. Nzambe alingi afungola motu moko ba chaîne oyo akangama mbula na mbula. L'éternel en a besoin. Bene be tozopusana na presence ya Nzambe. Bondela lokola nano obondela te. Bondela lokola nano obondela te, ma sœur, mon frère. Pusana na présence ya Nzambe, bien aimé. Bondela, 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 bondela. Kende koyebisa Nzambe na mitiki. Kende koyebisa ka Nzambe na mitiki, na mitiki, na mitiki. Na mitiki na maboko na yo, na mitiki. Me kende kozala Jonas te oyo akimaki mission. Jonas akimi mission, bien aimé, tana oyo soki ekoki. Oya na place okima te, ma Gisèle. Oya na place okima te. Yo moko soki okoma okima Nzambe, ozomikangela ba porte. Regarde sort ya Jonas. Bible elobi Jonas akimi mission ya Nzambe. Nzambe atindi mbonge na bwato esika akotaki, mbonge na navire esika akotaki. Ye moko amibimisi, alobi soki bomoni pasi oyo, bozomona pasi oyo eza mpo na nga, bobondela na bino kaka te, bozwa kaka ngai, bobwaka nga na mai. Soki bobwaki nga na mai, tempete oyo nyonso bozomona ekosila. Oh bien aimé, tozokende kobwaka bango na mai. Tozokende kobwaka bango na mai. Tozokende kofungola ba chaîne na bambula na mbula oyo bakanga biso. Ah, matala nga na prière. Bien aimé, bondela, bondela, matala nga na prière. Bien aimé, banda komifungola, banda komikata ba chaîne, banda komifungola. Ale, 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 tokei, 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 ndeko Stella, tokei, loba na mifungwami. Mutu nyonso akoma na fungoli singoyo, na mifungwami na kombo na Yesu. Mutu nyonso akoma, koma yango, bien aimé, signé, signé yango na buku na bango, signé yango na buku na bango, loba na mifungwami, na mifungwami na kombo na Yesu. Nalingi namona nde bokoma na mifungwami emata, loba na mifungoli na kombo na Yesu. Je suis libre, je suis libre, je suis libre au nom de Jésus. Je suis libre au nom de Jésus. Na mifungwami na kombo na Yesu. Na mifungwami na kombo na Yesu. Na mifungwami na kombo na Yesu. Bien-aimé, bondela, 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 bondela. Loba na mifungwami na kombo na Yesu. Mifungola. Mama Elicia mifungwama. Mama Alicia, Alicia Silva, mifungwama, mama Bijou, mifungola, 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 lobo au nom de Jésus. Na mifungwami, allez, banda ko mifungwama, banda ko mifongola. Ah, l'Éternel en a besoin. L'Éternel a besoin de moi. Nani ako repêcher ngai? L'Éternel a besoin de moi. Qui va me pécher? L'Éternel a besoin de moi. Qui va m'empêcher pour servir Dieu? Qui va m'empêcher pour rafraîchir les genoux? Qui va m'empêcher? Korasakayama. L'Éternel en a besoin. Zamba en a besoin nanga. Na mifungwami, na mifungwami, na kombo na Yesu, na mifu, allez, bien aimé, mifungola, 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 mifungola au nom de Jésus. Mifungola au nom de Jésus. Mifungola au nom de Jésus. Ndeko Stella, mifungwama, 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 mifungwama. Ndeko Sandrine, mifungwama, fungwama, bien aimé, fungola, fungola singa wana. Nayebi te soki eza chômage. Oh, chaîne wana bakangaki yo. Nayebi te soki eza libala. Nayebi te soki eza kobota, nayebi te soki eza elevation, nayebi te, c'est le Seigneur qui sait, mpo ete ye moto atindi ah, bafungola yo. Loba na mifungoli, nafungoli, l'Éternel en a besoin. Nzambe ana posa na nga, nazomifungama na kombo na Yesu, na mifungoli na kombo na Yesu. Fungwama, fungwama, fungwama. Abeleme, longola chaîne wana. Bondela na kombo na Yesu, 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 bondela na kombo na Yesu. Mifungwama, mifungwama. Tokomi na biso na suka, ma sœur, na 30 tozokata. Nalingi mutu moko azala libéré lelo. Lobi okomata na live, bien aimé, okotémoigner, okoloba prière wana tosalaki elekaki tellement makasi, nabondelaki ke na mifungoli, naloti, naloti nazomifungwama. Ah, mama lamba, fungwama, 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 banda komifungwama, banda komifungwama. Fongola bachaîne na bango, fongola bachaîne na bango. Oh, leka lino bakatela yo, baloba kokóma te, bamonto baloba kokóma te, leka yango na nkombo na Yesu. Biloko babaki kosimba te, bano balobaki kosimba te, afungwama, resakayama, afungwama. Nazofungola na nkombo na Yesu, nazofungola na nkombo na Yesu. Nazofungola mama Rebeka, nafungoli yo na nkombo na Yesu. Rekorasakayama, ale, fungwama, bien-aimé, fungwama, bien-aimé. Mama Gisele, fungwama, mama Gisele, fungwama, fungwama na nkombo na Yesu. Oh, losakayama, ribaseka. Oh, nazofungwama, nazofungola, bien-aimé, fungwama, fungwama, ndeko na nga, fungwama, fungwama. Banda kosala bapa yo moto oyebi problème na yo. Soki mwana banda osimba libumu na yo, loba nazozwa ye na nkombo na Yesu. Mbula ebele bonyokolinga, mais l'Éternel aujourd'hui en a besoin, l'Éternel aujourd'hui en a besoin. Soki mosala, bien-aimé, tombola badossier wana likolo, loba l'Éternel en a besoin. Lelo eza lelo tozobima na baprison, lelo eza lelo tozokoma détaché au nom puissant de Jésus, tozokoma détaché na nkombo na Yesu. Ale, bando fungwama, bando fungwama, bando fungwama, bando fungwama, bando fungwama, bando fungwama. Fungola mama Gisele, mère Veve, fungola mère Feli, fungwama ndeko Monika, fungola bachaîne na bango, bando fungwama. Azofungola bachaîne, nafungoli, nafungoli ya non bakanga ya lokola taba, bakomisa yo bien-aimé punda na bango. Soki bango bake koloka na butu, bamataka likolo na yo. Yango mikolo so oyokaka mokongo pasi, osala eloko te, osalaka te, okendaka mosala te, mokongo yango pasi, yo oyokaka ya nini? Oh, bien aimé, bakomisa yo punda na bango. Ntango bango baoke mission na bango, yo bakoka kolesa ndoki te, bakomaka komata likolo ya mokongo na yo, bakomaka komata likolo ya mokongo na yo lokola oboya mission na bango. So bauti na biloko na bango kuna, baye nango kaka batie na mokongo na yo. Yango mokongo koma koyoka pasi, makolo koma koyoka pasi, rhumatisme, rhumatisme te, nini nini te, mais makolo ekoma koswa yo. Mpo na nini? Batya yo poids moko na makolo, batya yo poids moko, ndeko Bijou. Ah, bien-aimé, kende komifungola, loba nafungoli na bambula nyonso navai na maladi oyo, nazoboya. Banda koboya maladi oza nango, banda koboya oyo ezotungisa yo. E, poids nini ezotungisa yo? Kobota, banda kobeta libumu. E, bana, bana bavandi na lola, banda obeta libumu na yo, banda obeta libumu na yo au nom de Jésus. Bible elobi na nkombo na Yesu nyonso ekofongwama. Banda obeta libumu no, bien aimé, betango bien, belela nkombo ya Yesu bien, beta libumu no bien, banda obeta libumu na yo, loba na nkombo na Yesu. Bana baza lipamboli kouta epa Nzambe. Mutu te akokanga mabota na nga, mutu te akokanga mabota na nga. Bien aimé, bazala na batrompe te, babota na nkombo na Yesu Kristo. Balongola batrompe, babota na nkombo na Yesu Kristo. Nkombo na Yesu, nkombo na nguya. Bando beta libumu yo, kotatola namona na tolo na se erosakayama, rekoroboshakeyama, korasaka ya mama. Mutu balobi bakokata ye matrice, aye na retraite ya tolo na se. Tobondela Nzambe mokolo yango na bamama Gisele Nsengo la grande, tobondela Nzambe avant 3 jours asala na tolo na se. Lundi azokende opération, tobondeli vendredi na butu, samedi, dimanche na poka mobali na ye kozwa yo. Abanda koka même mpa kotelema te, ndeko wana ya mwasi. Mobali na ye kozwa ye, basimbi ye, bakoti ye na voiture. Après ake lundi, mercredi azobenganga bi: "Mama Ana, baopérer nga te, balongoli su batrompe te." Ntango bake kuna, baketala nga, balobi o eza kaka basaleté moko boye evandi pembeni na batrompe, yango nde ezosala nga badouleur. Et puis bapasoli nga te, batiai ka tio, basali nga laser. Natomboli na babi: "Nzambe atolo na se, il est capable, le Dieu." Nayebi Nzambe atolo na se. makambo asala. Bavandelaka mokanda ya ndeko moko. Ndeko banda ya poto bien aimé asali 40 quelque année na poto, mokanda ezalaka kaka lelo lobi, lelo lobi. Aye na badossier na ye na tolo na se, alobi: "Mama Anne, nauti na badossier oyo." Mwasi wana azoloba ke bapapier na ngai ezokoka te, mais so totali bapapier, bapapier nyonso eza acompliquer. Nga ntie wana ntina azongi na babai kaka nabomba yango. Après 3 jours atolo na se ya mwa oyo nde nakende yango. Tozwi badossier, totia yango na se ya, totia yango na se ya chere. Tobondela, tobondela, tobondela. Ndeko, tobimi dimanche, lundi ake na ake. Nzambe asali kekle même antiye wana ayambaka ye na guichet wana ya Pontoise na biso ya Cergy. Le même antiye ayambaki ye ntango azwi badossier na bi: "Oh mais madame, yo depuis kala tokomelaki yo, tokomelaki yo, mais orépondre te, eh? Mokanda na yo, récépissé na yo esi esalami." Babimisi récépissé. Récépissé esali un mois banda basalaki yango, mais ayaki pendant ke récépissé eza wana. Batali badossier, monde ya ténèbre ecompliqua dossier. Bien aimé, monguna basakanaka na ye te. Monguna aza male. Soki alobi alelisa yo, bien aimé, monguna soki alobi anyokola yo, kokoka te. Bayambi ye mbala mo, babimiseli récépissé, esali déjà un mois na préfecture, soit disant bakomela ya yaka te. Alobi: "Nazalaki ya dans 3 semaines, nazalaki awa, mwasi moko ayambi nga awa." Aboko oyebisi ke yo moto oyambaki nga? Abi: "Mwasi moko ayambai nga awa, compliquer nga bapapier ezokoka te." Abi: "Te, mokanda na yo bapapier sekoka, tosala mokanda no yango na date un mois." Ndeko wana ya topambola Nzambe. Bien aimé, monguna basakanaka ne te. Il s'agit ya kotelema, obondela, telema, bondela. Il s'agit ya kojeûner. Soki omoni eloko moko boye ezosimba te, telema, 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 ma sœur. Kozala fatigué te. Olobi: "Lokola na eshuwaki, nakotelema te. Lokola na eshuwaki, nakosambela te. Lokola na eshuwaki, seke Nzambe abosani nga." Nzambe abosanaka mutu te. Omoni, Nzambe abosanaka mutu te. Nzambe atikaka monguna asala. Mais soki oza moponami, soki oza na alliance na Nzambe, l'Éternel en a besoin. Un jour okolamuka, okomona yango ndeti na film. Nzambe akoya kodélivrer yo. Korasaka ya marubu shate. Papa, topamboli yo mpo toza elongo. Adonai, tonetoli yo mpo toza mokonzi. Seigneur, tu nous as dit aujourd'hui ke oza na besoin na biso bakangami, oza na besoin na biso, okangola biso. Yawe, mutu nyonso alekaki na live oyo, Yawe, oyo atiaki cadeau, oyo apartageaki, oyo atapotaki, asalaki évangélisation mpo asécuriser live, mpo kombono elobama. Nzambe, oyo ainvitaki ata mutu moko mpo kombono elobama na matoi ne lelo, kolokanisa moko na moko. Yawe, ngai nayebi bango nyonso te, mais loko moko nayebi: tosanganaki na nkombo ya Yesu Masiya, tosanganaki na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Elimo Santo. Ata motu alekaki kaka koleka, Kolo, landa ye, landa ye. Nkolo, okende okangola ye na nkombo na Yesu. Nayebi ke mokolo ya lelo oyo, Adonai, etikali gravé na mitema na biso. Lobi, Seigneur, soki ozongi te, tokokutana lisusu lobi na 23 heures na présence na yo. Nkolo, batela biso. Mokonzi, bomba biso, bomba bandako na biso, tolala na kimia. Makila no ebomba biso na bebisi nyonso oyo ekoki koleka na butu ya lelo na ndako ya moko na moko oyo akotaki na live ya lelo. Seigneur, telema na porte ya ndako ya moko na moko. Mopanga no telema na porte ya ndako ya moko na moko. Bao balotaka bandoto ya mabe, balota bandoto ya malamu. Bao balotaka ke bazogagner bango, bazogagner bango na bituma, balota lelo bango nde bagagner. Bao balotaka ke bazolanda bango mbangu, bakangi bango, balota ke balandi bango, bakangi bango te, na nkombo na Yesu. Bao balukaka komona présence na yo, lakisa bango elongi na yo. Bible eyebisinga eloko mo: mutu moko te akoki kokutana na yo azala le même. Bao baza na mposa komona elongi na yo, Nkolo, soif na yo eleki bango, baa na mposa komona yo. Nkolo, lakisa bango ya solo ke oza ya bango, lakisa bango ya solo ke yo moto obenga bango. Bao baza na badoute na makambo oyo oyebisaki bango, confirme bango lelo na butu ya lelo ke eza yo, eza yo. Bao baza na baquestion, batuni yo, Kolo, batuna yo ti lelo, bazwi biyano te, répondre bango na butu ya lelo. Bakocomprendre ke Nzambe, rendez-vous ya lelo awa na tolo na se ezalaki rendez-vous à ne pas manquer. Tu étais là avec nous, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Biso nyonso tolobi amen trois fois. Amen, amen. Tobete likolo esi maboko. Betela kolo Yesu maboko, bien aimé, betela kolo Yesu maboko. Nazomona maboko note mama Gisèle, betela Yesu maboko mama Bijou, betela Yesu maboko mama Luboyaka, betela Yesu maboko bien aimé, betela Yesu maboko mère Eve, betela Yesu maboko, betela Yesu maboko mama Gisèle la grande. Oh la grande mama Rebecca mami, betela Yesu maboko mama Liliane, betela Yesu maboko mama Lununa, mama Lununa bijou. Tobeteli kolo Yesu maboko mama Liliane mpo ete Yesu aza malamu. Kolo Yesu apambola biso nyonso tokotaki na live. Je vous aime. Je vous aime. Nalingi kaka eloko moko tolalaka bongo te. Mpo monguna aza malin. Ebele balala balamuka te. Toza na biso parfait te. Tozovivre na mokili ya Nzambe. Mais ntango nyonso tozonga na présence ya Nzambe, kolela mawa Nzambe. Bien aimé, Nzambe asalaka. Aoyokela biso mawa. Aoyokela biso mawa. Toza na mokili ya Satana. Mokili oyo eza mokili ya Nzambe. Bato ya Satana bazali. Makambo ebele ezosalama na kati ya mokili oyo. Eza kaka Nzambe te. Satana azali. Merci. Satana azali. Azosala pe ba œuvre na ye, mais biso pe ba oyo ya Nzambe tolemba te. Tokolemba te tout à l'heure nde nauti oloba. Kolemba te pona échec. Échec, bien aimé, pesa biso sous makasi ya ko avancer na Nzambe. Échec eza ba épreuve oyo Nzambe azotia biso. Omona vie ya Job te. Omona vie ya Job te, nyonso ebunga. Nga na yo oyo tobungisi, tokomi na niveau ya Job te. Tokomi na niveau ya Job te. Moi ndeko no ya mwasi ebele bandima ete ke nakofanda su boye nasala prière. Nasangisa su boye nasala prière. C'est pas moi, c'est l'Éternel qui vit à moi, c'est pas ma force. C'est pas ma force. Ba biso ba misusu oza na place okende te. Oza na place okende te, olala pongi bomoni Nzambe ayebi biso, bomoni yo, oza na place okende te, olamuki obeti maboko oleli. Mais Seigneur, pourquoi tu as permis? Seigneur, pourquoi tu m'as fait ça? Alobi na nga, nazosala yo o motema na nga ezotinda nga nasala yo. Nga mona yebi esika na omema yo. Oza na place okete. Omoni yango na ndoto, okovanda boye telefone esone. Parmi tango makambo ekomelaki nga na vie. Tango makambo ekomeli nga bada mosala Nzambe mo abengi yo, allo mama, boni bien. Mama, nalali, nalali, lelo nalali te, Nzambe atiki nga kimia te. Papa likambo ni Nzambe alobi na nga nayebi so oza ya ye. Parce que Nzambe amonaki ba décision. Nakomaki na suka na bi nalembi na otika tout. Natikala mondimi simple, nakotelema lisusu te. Nasala presque une année, 2 ans, 2 ans nasimba micro te, nateyaka te, na moderaka te. Plus de 2 ans. Depuis 2020, 2021, 2022. Tolo na se esalamaka te. Naye kotelema na 2022 na fin vers ba juillet, ba novembre. Tant na ke teya na décembre na Angola. Plein de problèmes. Nzambe alobi koteya. Plein de soucis. Plein de honte. Tu vas prêcher diable aye. Nasimbi Bible na hôtel na nga. Diable aye abi oteya nini? Olingo teya bato nini? Yo tala boye se kufi, tala boye se baby, réputation na oboye. Yo lingo telema. Tango telema kuna oloba nini? Nzoto elembi. Tono luka nalala moke boye Nzambe aye. Abinanga moni yo okoteya. Bien aimé na teya pendant une semaine. Une semaine. Wana nga na télé, na ba TikTok, na ba Facebook, na ba, ba, ba WhatsApp, na ba YouTube. Bawa kofinga bazofinga, bawa kotiola bazotiola, bawa Nzambe alobi okoteya. Ngamu na telemisa okotelema. Pourquoi diable il voulait faire ça? Pona kokanga nga munoko, pona koma na destination te. Ah, ozobeta tolo zila tozona eloko oyo obetelaka tolo. Moni eloko oyo obetelaka tolo. Oyo omona yango assurance na yo, eloko oyo otielaka motema. Zela na tozuwa yango nani? Totala soki oteya Yesu wana. Bien aimé, omona nde mokili esuki. Okomi mituna pona nini nalandaki Nzambe. Tango nalandaki na nga Nzambe te, nazalaki na ba problème te. Naleli na langue. Naleli na maloba, naleli na tshiluba, naleli na kiyaka, naleli naleli na lingala. Nzambe abi na nga kaka omoni kaka nde oza wana kaka na honte wana nga naponi kaka yo yo kaka moto osalela nga lelo na adebu lelo na adebu na osalela nzambe. L'Éternel me soutient toujours. Bien aimé, eloko nyonso naye na fortifier moto moko. Eloko nyonso ekomelo na vie, l'Éternel a permis. So Nzambe alingi te, ekokoma te. Losambo nini nasala te mpo makambo mosusu ya vie ekomela nga te. Losambo nini nasali te, prière nini nasali te. Pendant que les gens ils savent pas, je souffre, je prie, je gêne. L'Éternel a envoyé serviteur moko. Ayebisi ngai bomoni coupe oyo Nzambe alobi nayebisa yo ata obondeli ata osali nde ye nde moto aochange yo nzela. Nzambe alobi ozobima awa omoni awa awa fo bima ye moto alobi azobimisa yo fo bima. Ah Nzambe mpo na nini kanga abi temps ekoki fo bima awa te azokabola yo aomema nzela mosusu. Na biloko mosusu ekomelaka biso na vie elembisaka meme kosambela okoma okota doute nzambe oyo ondimela okota doute otali mpena ke motu mobo asambelaka ne te vie na ye ezokende pepele. Oui ma sœur, vie ne faut ke pepele parce que aza na compte arandi na motu te. Nzambe alobi asali baprojet, Nzambe asali baprojet ya malamu eno ya malin. Nzambe akonyokola motu te. So Nzambe anyokoli yo, akomonyokola yo mpe okomi na calcul na ye, azonyokola yo, azobeta fimbu mpo azongisa na nzela. Mais motu amonisaka biso mpasi eza, eza, eza l'autre là. Monguna nde anyokolaka biso, anyokolaka biso pourquoi? Mpo akotisa biso doute ya Nzambe. Yo oyebi combien de bato bakutani na makambo oyo okutani nango mama, mama Nelisha, Nelisha Shabila, makambo oyo okutani nango bato babeli yango ba AVC, bakutana nango babela ba AVC, bakutana nango basala ba crise ake mbala moko. Mais yo okutani nango oza makasi, yo okutani nango ti lelo oza en vie. Eyi makambo oyo okutana nango bato ebele bakoma babela ba AVC, bakota ba hôpital, bakufa, bakunda bango na minute oyo. Ba makambo ebele tokutana nango na vie, mais yo okutani nango Nzambe asali tout ko surmonter yango. Pourquoi? Parce que l'Éternel est là. L'Éternel est là, il est avec toi. Il t'aime. Ayebi pourquoi permettre likambo wana eya. Nayebi te pourquoi Nzambe azolobisa nga bo. Nayebi na kata na ngai. Nalobi écoute na omona une heure te. Mais na oke mona une heure. Zwa makasi, lève-toi. Zwa makasi ma soeur, mon frère, lève-toi. Bima na nzela olingo landa, olingo leka wana ebomisa yo. Nzambe aza na posa na yo. Amen. Ndeko Fanny, que l'Éternel te bénisse. Bima na nzela wana. Problème okute nango Nzambe ayebi yaya. Surtout ba biso tozalaka na mwa eloko ya Nzambe. Ba biso bakoma kolanda biso ti na ba église. Eh, ba olando pena ti na église. Mutu mwa aza wana ka po yo bima kaka na église. Bato nyonso bazalaka na kati ya ba église baza ba santu te. Baza ba santu te. Ba missionnaire bazali. Bazo jouer na betoile ya bato, bazo jouer na ba vie ya bato. Diable aza tellement malin. Ako peso pe camarade moko boye 10 ans. Aza na ye ya Nzambe te, mazaka pembeni na yo wana. Azo bazo salela plan, bazo salela penda pâte, batiaki farine mingi te, evimbi mwa bien te, babwaki pâte, bamoni pâte ebimisi matoyi, babi te ezelele nda lisu mwa 2 ans. Aolemba ne Nzambe wana lenda, lenda wana. Bavandi, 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 bamoni ozokola kana mama Nzambe. Bayebisi ye kanga su motema. Vanda suka pembeni na ye. Vanda ka wana. Diable aza patient. Biso bana Nzambe nde tolembaka pe tobosana. Omoni diable aza patient. Yango omoni Bible ezoyebisa biso soki aye mission. Bobengani ye, bochasse ye na prière, akei akeluka seti ya makasi, baoya baokengela su ndako yango, so bakuti ka ndako yango vide, mwa distraction ba bakoti bango basunganaka, bango basunganaka. Biso bana Nzambe nde tosunganaka te. Moninga ayeli yo sujet na ye, yo mpo osambelaka na place, bokota, benga ye, bokota bino bale, bobondela. Yo obandi obeteli oyo, osisi obeteli oyo, osisi obeteli kuna, ya mpe likambo ya moninga epanzani. Monde ya ténèbre baa bongo te, bango base soutenaka. Au nom de Jésus, sort, sort, na kombo na Yesu, moto, moto e nakei, nakei, akei, akeluka renfort. Bomoni nde babengani nga kuna na nzoto wana, nawumeli, ça fait 15 ans, ça fait 10 ans babengani nga. Ah, babengani yo, ok, babenga, benga nani wa makasi, benga maître nani, benga baye pene ya bavimba wana, baye kosoutenir mutu na bango, bayaka nzinga nzinga na yo, baotala e eloko ku wana tobetaki ekoti te, e ekoti, azongeli whisky, ah, azongeli whisky, moto okota na kati ya kwiti. E ku wana tobetaki ekoti te, ekoti, azongeli mishina, azongeli mishina, ok, tokota kaka na kati ya nzoto ya moshina moko, ku wana ekoti, ah, ekoti ye, eh, eh, azongeli babar, ok, biso toke ekota kaka na kati ya severe. Diable alembaka te, tokanga baporte, tokotika Nzambe te mpo tozobandela, tokotika Nzambe te mpo tozokoechoue, tokotika Nzambe te mpo tozokoechoue, tokotika Nzambe te na koechoue na nga. Bo nzembo mwa mwasi ayembi na se ya soni na nga, yaya, nabondeli yo yaya, na kati ya soni na ngai ya vie, nabondeli yo yaya, ata na kati ya ake mosika, alobi ata na kati ya boloko, bakanga, babeta, babotola, bakanga mabota, baseka, bakanga mabala. O oh, komi mokolo, baleki bazobala, yo ozobala te. Libala Nzambe moto apesaka, bono okende komibwaka na makasi te. Nzambe moto apesaka bana, Nzambe moto apesaka yango. Nakokenda nganga kisi te mpo nazwa bana. Mokolo Nzambe akokomprendre ke ye alobi na ndako na ye bikomba bakozala te, mokolo Nzambe akolinga asala verification na kati ya ndako na ye, oyo nga mokomba moko naza, Nzambe akokutana na nga jour wana, akomprendre ke verse na ye mage na na kati ya ndako na ye ekokisami te mpo na nga. Nzambe bakangaka kaka na maloba na ye, akomikangama na maloba nde aopianga mwana. Mokolo Nzambe akosala verification ya ba celibataire, akokuta ngai na kati ya ndako na ye, na kati ya ndako ya Nzambe ba celibataire bakozala te. Ye moko alobi na parole ne, il n'est pas bon l'homme soit seul. Mokolo Nzambe akosala verification esika ngai nazali, akokuta ngai parmi bato babala te. Ntango akotala mpenza bia kokangama na maloba ne, akokoma oblige apianga. Mais lokola apienga te, na oluka yango na makasi te. Je vous aime beaucoup, que le Seigneur vous bénisse. Mama Fanny, mama Animeta, mama crédibilité, ah mama crédibilité, continue kaka na crédibilité wana. Nzambe apambola mama Lili, ma mama chérie, mama Lili. Nzambe apambola mère Eve, Nzambe apambola, apambola mama Nalisha, Nzambe apambola la grande, eh, mama Augustine. Natie bino na motema. Lobi, lobi tokutana na 23 heures, tokutani na 23 heures. Dès que ka ozokota, donc obandi intercession lobi kaka na 23 heures. Ntango ozokota, obandi intercession mbala moko, ozotapote. Donc nde toye na Facebook boye, tozotala, toza na posa ya bana Nzambe. Ndeko Nadege, umela, toza na posa bana Nzambe bayaka, tosangana ata une heure, toloba quelque chose epa Nzambe. Biso badelese, toza na besoin Nzambe. Biso baesheki, biso bato ya kobandela, biso bato oyo toeshuwaka, eh, toza na besoin Nzambe, tosangana. Que Dieu vous bénisse, je vous aime beaucoup, bisous, bye, tokomi lobi. À demain, 23h juste. Merci.